nom de Jésus. Yes. Thank you, Jesus. Next. J'impose mes mains na libérer intervention positive favorable na tina na yo na justice à propos de cette dossier au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Oh, yonde oye na papi o komi ko kimi sango Jésus. Hein? Oye na pambo la pona faveur na justice. O komi ko kimi sango. Hein? Yo nani wana? O sekisanga. Nazo sekisa yo. Ngai na eko sekisa mutuwa wate. Yo nani wana? O sekisanga makasi. Eh? Ake ko se soulager, eza deliverance. Makambo ezo bi makuna. Eh? Ah, mama. Yo oyena papier menon ozo. O lingina simba ngote. Nazo sekisa yo. Ngai na yoko sekisa batu awate. Yo nani? Est-ce qu'on peut négocier? On négocie na nani? Avec toi. Avec moi. Moi j'ai beaucoup d'argent. Yo zana bongo ebele. Bosse kisanga bino ba congolais, nga za enchet. Yo za indie. Ya solo. Ozana bongo ebele. Nazana bongo ebele. Oh, tuna mwana mwasi wa yebinga bien. Yo, par toi même kangai na justice na parquet tribunal je négocie, j'ai beaucoup d'argent soki na futi kaka mbongo dossier baluki yo za idea mena soko ka ete pona eloko moko soki akitina lopango wana terrain na ngayonga na zoluka na zwelango bambongo ebele nzambe adayo nzambe adayo antuka yo ndiye oye bizambe adayo eh azo defie ngai na nzambe adayo azo defie abanga kangaite abanga kayote face à face bozo ebisanganga na sana nzambe adayo na kozwa lopango yo pe azui yango atongindako atie balocataire eh ngana kozwa ende na justice okay. Akolonga ngana justice c'était yo lingo sale la bongo naye moi je négocie yango okay. Na lingi na négocier pepo na yo po okay. Moi mobali na ye atienga ayebisiye depuis semaine passée okay. Kende kaka okutana na papa dayo likambo ekosila na okay. Négocier na yo moi je ne que si partout elle me connaît cette fille elle me connaît okay. Eh ngai na ko négocier na yo te nazo kate o négocier na yo na za na mbongo ebere o lingi na ko pesa yo monsieur jugement ya liwa opposa la na justice te bako kuna yo na sia mabele kene ne fais pas ça ne fais pas ça oui ok na kate o jugement ya liwa yes au nom de Jésus. Donc ça j'avais na kati yo jugement ya liwa au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Okozala vivante okende naye na justice soit ko corrompre batu. Na lobi bisiko zali au nom de le créateur de tout être humain Yeshua Amasia Yesu Masia. Ton collaborer na Yesu Masia. Ton négocier. Na ba ko négocier na ba conscient mboka na bino. Bona mwana mwasi ona longa ye jamais congolais ako longa ngai. Na mbongo ngana sana ngo. Na sana ba izin na ba société. Mwana mwasi ona longa ngai jamais. Jamais je refuse. Na kati yo jugement ya liwa. Biskozali
kake azami nanga epanza yo. Oh yes. Nakati yo jugemo yaliwa mabele fungula mnoko emela yo. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Yes, au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Yes, au nom de Jésus. Yes, ishapa talama yateke. Ekalaba yataba ena longisi mamoyo. Na bitu mwana na longisi ye na kombo na Yesu. Alonginga na justice na koboma ye. Na lobi na longisi ye. Na koboma ye. Au nom de Jésus, ozana duate ya kosimba ye. Denge olobi wana liwa wana emela yo moko. Na kombo na Yesu masia. Na lobi liwa wana emela yo moko. Na fungoli munoko ya mabele emela yo. Yo mutozolo bawana. Au nom de Jésus. Mashabadobo shibedede. Mende kelia. Denge meli datam na abiram. Dende meli ananias na safira. Na lobi mabele emela yo na minito yo. Na kachi yo jugement selon la parole de Dieu. Alobi yonso na kangia wa ikangami kuna. Yonso na fungoli e fungwami. Na fungoli munoko ya mabele emela yo motozoloba. Au nom de Jésus. Et cette femme est libérée. A kangolami. Na zongisi na droit na ye na justice. Au nom de Jésus. Ishabadaba daba yatege. Mengeli kapula talaba shantala bayate. Elua masaka la bayata gabaya. Jesus' name.